Oui, bonjour frère du Seigneur. Bonjour Bobby. Bonjour Rodriguez. Oui, Zizina, bonjour. Oui, exercice son image. Oui, merci Chantal. Est-ce que son image est bien? Je, je sais que l'image, ça va. Est-ce que son est bien? Réagissez s'il vous plaît. Est-ce que son est bien? Oui, son kitoko. Impeccable. Hum, merci. Madame Thérèse Massango. salut. Merci Zizina, 10 sur 10. Merci, c'est bien. Voilà, merci. Euh, comme d'habitude, toi, les sousous. Euh, comme euh, on l'avait promis, a toujours euh, pour réagir à ce qui actualité euh, Yamboka Isali e et Nambo Kanabiso actualité e zanga toujours des dans le il y a toujours euh, -toujour, mais malheureusement ils ont toujours d'actualité il y a euh, mal à alors. Euh, cepourcela tozoya kaka tozoya pourke euh, bandeko euh, na biso oyo bbazali na compréhensio ya malembe ubien euh, oyo balingi kocomprendre ete euh, tóyaka toujours tólobelaka bango mpourke básereveille ba, ba bácomprendre quecqe tozomemela bango Uh, lelo toyei pour to réagir uh, na réponse parcke na ɛr biso toyaka boye en uh, vous signal topesaka information de ce qi se passe réellemet na mboka na biso mais bato ebele oyo balobaka na lingala matoi mángongi Uh, basyntoma oyo oh base prépara déjà qi se sont préparés pour ne pas comprendre mpo bato ebele bazali bongo aza déjà bien préparé uh, pourque acomprendre te alor bato ya ndeng wana ifaut koyaka toujours uh, pourque tomeka uh, koacumule badire ba na biso bainformation pourque bácomprendre ba réyellement situation ya mboka moi je pense que na mboka na biso eza si uh, na catégorie ya bato mosusu si réyellement bazali bato oyo baza normax tozali bato na moma oyo il faut tózwa baexcse tozwa ba excise parceque na modele oyo bafinga biso bafingaka biso bazofinga biso e mokemoke babandi kocomprendre alor moto oyo azali na instructio ya bien akoya kozonga mpo apresente d'abord ba excise e par la suite arejwindre biso N'ayaka toujours, n'a répétat toujours que Soki Nazo Loba, Kende Konabiso, Félix Chilombo, Azali Idio. Je répète toujours que. kosala konstat ke motu wana azali idio ezali kofinga te ezali konstat bato oyo basaásoloie bayebi bato oyo basala criminologie bayebi ezali na bato oyo babotamá petetre idio mosusu abotami biem maladi ekozwa ye eprovoque yakoma idio badébile bazali je pense qu'a notre qualité d' enseignant euh, je sais de quoi je parle soi nalobi moto wana azali idio nayebi nazoloba nini je le repète mbala nyonso nayaka na repetaka mo wana na répèteakaango que Félix azali idiot voilà maintenant bande comme sous ça comme il comprendre oyo bazalai ko finga biso ba comme il comprendre que réellement Félix c'est un idiot mais orgay parce que ba to ba sala uh, anthropologie bayebi ba sociologue bayebi na mboka na na baprovince na, na batribu na biso tozali na bakaracteristique mosusu oyo ezali reyel toza na bandeko mosusu oyo baza na batribu mosusu baza na orgey moko ezali na adn si na bango meme si mabe yangoyo amoni yango ezali mabe na motema na ye na introspection na ye ayebi ke likambo wana ezali vrai mai orgel wana eampeshaka bango pourkue baya uh, basenga pardo nazalaki na errer bameka ba, ba, ba upe kochanger ko direction na bango mboka na biso na moma oyo tozali ezali kobeba mpo na orgel wana orytibalnayebi ke bato ebele boyabo koloba bon oza eine oza jalou oza tribaliste oza patatipatata nan ma ndenge nazoloba na kati na biso ndenge tovandi awa tozolanda video oyo toyebi ke eza na bandeko mosusu bazali na orgey tribal orgey tribal wana yango ezoboma biso voilà orgeye tribal wana ekei na niveau national ekei na niveau national que bato oyo baza censé codiriger biso même bafaute ezali ba errere ezali ba dérapage ezali mais vous allez comprendre que humain asali intelligent erba faire voir ye baerer na ye a, a s'amander a changer directionmais voilà orgueil trubal e que na niveau national o esali kopouse que même baerer er ba derapage esali bafato ezali l'orgueil tribal empêche l'état congolais ya kosamande ya kochanger et c'est ce qui faut combattre vidéo na nga liboso sur la situation congolaise nao répéte macambooyo na lobaqui félix asali idio et à ce moments-là je n'avais pas une idée sur ba euh, euh, personne ya ba conseiller ya félix j'avais demandé que les conseillers de félix l'enchaîne ba enchaîner félix Parce que hélas, je croyais que le conseiller n'ayez comme tous les mondes partout dans le monde, un dirigeant, il faut la entourer ba conseiller pour n'a commencer à conseiller soit ziba le président, le président dirigeant c'est normal mutu oyo, a commencé à baser en séniose à zate naba domaine séniose à voilà pourquoi le dirigeant s'entoure toujours ba conseiller alors, bah conseiller, il faut être un bah expert en matière. Je me suis basé, il y a critères, il y a recrutement, il y a bah conseiller un conseiller d'un président. Voilà la raison pour laquelle j'avais demandé au conseiller de Félix de l'enchaîner. Parce que Ebandelinayé, déjà, bah dérapage Zalaki. Par la suite, je me suis rendu compte, hélas, Naye moko président. Naba conseiller naye ndenge moko. Toyaka toujours awa ko chaba défi. Sur les 170 conseillers à Félix. Au moins 150 conseillers bazali na qualification moko te ya kozala conseiller bazali na niveau détude moko te ya kozala conseiller dun président voilà place tokomi tokende na actualité ya mikoloyo le journal jeune afriqe auti kopublier Uh, réponse ya félix na batractation oyo batu na ye moko batu na ye moko lu depes ki demande a félix de se divorcer na kabila ya kolongwa na dil wana entre ye na kabila Parce que notre pays maintenant n'est pas gouverné sur base de résultats des élections. Le pays n'a pas gouverné sur base d'un deal, d'un contrat secret entre deux personnes. Félix dans Kabila. Ce ne sont plus les élections qui dirigent. C'est-à-dire que les résultats des élections, euh, je veux dire par là que le peuple a choisi, le peuple va choisir, va se diriger avec légitimité. Les 400 millions de dollars qui ont été dépensés pour la belle élection, ben fort Batuba Koufi, marche, marche, pour demander, réclamer les élections, bafoué. Voilà deux brigands se rencontrent dans Zamba dans une ferme, concluent un accord secret pour kidnapper le pays toujours que en tant qu'enseignant, étudiant pour tricher, il faut d'abord intelligent. C'est-à-dire, l'étudiant est intelligent, peut-être à 8 ans, ou bien négligence. Il n'y a Et pour que cet étudiant triche, aala intelligent ayeba réponse esaliesicanini il doit comprendre la, la, la question et i doit localiser où serer la réponse mais co qui étudiant saliidio vouslu présenter un livre ba réponse nions esali voici ba ma question mais lidioayeba ma rpons C'est pareil avec Félix. Félix, peut-être, après avoir abandonné ses frères, ses politiciens, à Genève, Félix croyait que ce qui peut-être, keïna bien peut-être, il avait une intention de sauver le pays. donc il devrait tricher après avoir kotricher bien que c'es mauvais alors akokaki peut-être co sauver le pays yaki une personne intelligente akoki kosala eloko wana ui peut-être na bacombine politicien oyo baza nango amonaki keno bato oyo ndenge tozokendela boye na politike oyo bakoki kosave mboka na biso te tikángana triche epinasave mboka tokoki kokondane démarshe wana te bienke kotriche eza mabe mai kant il s'agit de sauver de vies humaine tokokondane yango te mai mpo na kosala demarshe wana fa zala dabord intelligent pas idiolix si jete a la place de félix namonike bakombine wana ya politique ezali mabe ekosauve mboka na biso te tika na tricher deke nazwi pouvoir na kinga kati la entouré avec deux gens capables, y'a sauver tricherie ouana et capable de sauver le pays. Félix le savait très bien que Kabila s'est bien préparé pour ne pas quitter le pouvoir Félix a ébatté depuis des années. Alors. na er osali buzoba wana nalobaki na video eleki ke zoba mpe asovaka famile zoba azwi chance akutana na moto aza na pouvwir meme si moto wana asali sembla ya kopesa ye pouvoir zoba ifo azonga na famile hei famile vwila nakendaki kotambola nakutani na moto aza na pouvoir asali sambla akopesanga pouvoir alors boya boya to neutralize ye bato oyo bakokaki kosave mboka oyo neutralize kabila bazali voila lidio A kekotambula nabuzoba na ye, a akuta ina chance eloko pamba na mutaza pouvoir a sali sembla qu'on peut ses pouvoir au lieu à luka batu oyoba koki ko, ko sauver mboka ko garder pouvoir en écoma effectif neutraliser l'ennemi kabila l'idiot de Félix va s'entourer avec des idiots conseillers nazotia tout le monde na défi bolakisanga basv misala ya bakonsel ya félixe basala esika bazala na diaspora Bon, batumsousou, même si la euh, diaspora to monaka, même si vous allez bien instruit dans si le monde, même si au Tangi, tu es discrimination est aient na la diaspora, na l'Occident, occident, na Asie, na na Unis, na, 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 na Canada, partout au monde. Mutu tu m'ouies vous toujours discriminé. Rare. Abundani, abundani, à mati bato lokola biso na, obundani obundani na mboka oyo kutu motu mwindi kutu basantaka ye te okómi na niv ya likoló na mboka wana bato ya mboka yango omatisi motu bazokumisa yo bazobetelo mabo mai ton frɛre ta ser kongole azovilipande yo aza professɛr te aza cuisinier aza boye defi wana nazolanse na bato nyonso oyo bakómisaka felix bólakisangá basevɛ ya bakonsellɛ ya felix bato mosusu na mboka na biso batángá bato mosusu na diaspora batángá ma fote mpo na diskriminatyo bato mwindu toza nango libándá placi tozali akoki kosala mosala mosusu ya malamu te azakombola balabala azasukola bibembe Azo azokomba taxi ezama ma ba tou ya ndengwa na soki bazarin na diaspora oui okoi ko zo bango ba komi ba conseiller na yo parce qu'ils sont déjà instruits mais ba ya Félix instruction exatée na bamboka pena diaspora place ba vandaki. ki exali ba tou ba la politique te. ezali bato babandaki kosala juste misala nyonso oyo ba immigran basalaka chance eloko mpamba bakómi bakonseiller nalobaki báligote félix báanchaine ye parcke badérapage elwaná biso tozomona deja kombien bayaki awa mpo na kofinga biso Comment président de la République va bah enchaîner va bah enchaîner. va va bah enchaîner. Il bah va enchaîner. Bah va bah enchaîner. Bah bah Ça voudrait dire bas contrôler de Président, ce qui va faire sika, qu'il va tout Ce qui va toi Voilà. Je disais que L'idiot de Félix vient de répondre à ce a yéna kabila »« Yé kamere »« Bako kabwana to. A to » À répondre, Bango, « Yé kabila »« Yé kamere » Donc, quand on dit « Yé kabila » Par ricochet, vous comprenez que Yéna Kagame est Donc, Béton Nabino, n'amasson Naye, Kabila, bako kabonato. directer ya kabinet na ye ata ayibi bamillio bakokabwa na to si réyellemat bato na biso bandeko na biso oyo baza na edpes bafane ya félix soki bazali baidio te Voilà d'abord un. Hein, Nanivoy niveau de Pes. Bah, est-ce vous avez chassé Chibala. Vous avez chassé Sami Badibanga. Boyébi, histoire, l'histoire de Pes. Tout le monde, au que Pes a pe moté d'abord, pouvoir chasser, chasser, chasser. Pourquoi pas, Félix Voilà aussi À répondre, mais non. Alors, vous continuez Les supporter Donc, vous êtes idiot. Vous ne comprenez pas. Euh, L'autre est là qui a la tête. Euh... lokola moto ya neandertal kabuya na r tozoyebisa bino ke baprojet na bango oyo basalaki ya 100 jours re asali eu, euh, meting na ye je, je pense que ceste na échangère jesuis passé par une video vous dire que ezali escroqerie cest une façon ya kobimisa mbongo tofingamaki lelo oyo un anée jour pour jour projet ya 10 jour ekewabi basote de mouton bakokende na internet bazwi bafoto ya bapon wana ya thaïlande ya zi na japon bayei nango balakisi vola s so de mouto ya félix bomoni bayaka ya masina bokosi bango 100 jour botye batole na kati kuna pour faire croire na batuke misala ezosalema bandeko na nga bayaka ya masina balobi teteete tofungola totala nini eza na kati vide 1nane vide eloko eza te donc come explike bakongole bazali naife ti na niveau wana un année parceque ereakendaki ko lancer uh, uh, campagne naye wana projet naye wana ya 10n jour le lendemain 40 million de dolars ebimaki 40 million de dolars ebimaki pona basot de mouton ana bapon eroesalamité un année après Voilà l'idiot de Kabuya et l'autre là, le l'étudiant caméléon là, l'étudiant qui multicolore là, euh, qui Kabound. Euh, Bazotamou la psycho n'a pas commis n'acheté ça, bata Réalisation y a bilokoana, vide n'akati partout bazokin, vide. basu bator bakangi croyant qu'il n'a qu'à mettre mettre les eaux hors mettre les eaux excusez-moi et son ambassadeur itinérant n'a qu'à répondre à la question il y a lephant blanc. blanc en économie eza baprojet oyo eza na tina moko te le repond 40 milli0 ya projet wana ya 100 jour ekoaki kosilisa baproblème nyonso ya bane oyo nyonso akimile te mkomedi na ere ayaki na projet wana on supose que projet ezalaki etudie ealakid Et Non, tu as salaboué, tu as salaboué, tu as Il nous faut combien 400 millions. Ministre des la Finance, Wapimbongo, Mbongo Yangoyo, Mbongo Bima. Une année après, vous remarquez que vous escroquez le peuple, vous venez avec des arguments que 400 millions et aussi ça m'a comme une autre chose qui n'a pas été. Nani il a projet qui est un projet ol voilà. balobi no ba projet wana esalemi bien te ezotambola bien te parce que manque ya financement mensonge ministre na ye moko ya félix ministre ya gouvernement ya félix ex ministre te le présent ministre ya finance aleki na, na radio je pense radio kapi alobi demande nyonso financière ya présidence ba exécutaka yango et de fois d'une façon urgente nyonso oyo présidence azo senga ministère a finance azo financer yango Mais tellement il bah, tu as eu des lokuta kadiosha miyibi kobanda papa na bango tisekeli lokuta kokosa peuple non le bah, projet est oui, salimité et bien so bienté et kei aimé par manque de financement vous avez demandé votre budget était de 400 millions le ministère des finances a déboursé 400 millions ba pesabino mais justifié sikokabundu alobi akokangiaeo <coughs> akokangisa baable bacoupable bananikasibino ba e preiae l sikoyo bino bokokangisa nani le premier copable félix luimeme nabisaki binoke bato oyo Euh, excusez moi je pense que mboka na biso na moma oyo toza su na biloko oyo babengaka tabou te moi je pense que na future bato oyo bazali na 10n cisekeli na nzoto na bango ilfat kointerdire bango kosala politikue il faut interdire a seng cisekedi de faire la politique. <coughs> Pardon. Parce que batu, batu, oh yo, bango, kati, kati, vous Oyo na aden na bango l'okuta na Nakati, vous ne pouvez pas croire. Toi comment on a les charlatans, pasteurs. múkuna nalandi ye na ntɔngo awa bazobenga ye azali le pere ya éveill patriotique nayebi te parske kolya bomoni ba... maladi oyo coronavirus oyo balobise causé par uh, ba shove souri Eh, jai parlé avec un ami euh, oyo azali euh, na bureau dun ministre ya chine alobi <coughs> bainitier loi moko kala mingi te bakodebatre yango na parlema na bango mpo na ko interdire kolia shovsuri na chineoil Un gouvernement responsable baremarke ke kolia bashave suri wana ezomema maladi maladi ezoboma bato iva interdire kolia shove suri ole shov suri bakangi yo bahii ebat eee babomiyo ba na congo tozo remarke ke bato soki balembwa bato soki bale milu bamilu nyonso te bamilu ya savane ya kabakamwanga ato mwamasoki bato balembwa wana comportema na bango eza malamu te pourkua ne pas interdire la consomatyo ya viande ya milu pou sauver le pays il faut sauver le pays bandeko na biso soki bale baconsome milu comportemat na bango ezalaka susu bien te bakómaka baidio mokuna bazobenga ye le pare ya éveile patriotique ah. mwi je sai ke éveile patriotique ebandi na mboka na biso sa ifat être sincere ebandi na diaspora na biso bandeko bavandi na londres bandeko bavandi na france Bande Vandi si na sonite, la, bande la bande ya, ya Belgique. S'il faut qu'on retracer paternité wana, il y a éveil patriotique. Mais bozala na la il faut reconnaître que bas tout le coeur bande biso y a Londres, bas tout le bande biso y a Belgique, y a France, bas tout le Monsieur Honoré Banda. bangonde ba père ya éveille patriotique na aire er, éveille patriotique ebandi mo kuna escroque de jà na eglise na ye lelo on le présente père ya éveille patriotique bon. totikeli to bango c'es comme ça notre pays mais ya quelque chose oyo alobi louis etait avec kabila nani abosani ke mokuna nouza di ye kokende pas kabila azala na bezoin ya audience te eza lokona na congo tozalaki na congo bafamili bakamarade nakolongwa awa nakei na ndaka kamarade nanga s00 lapelé bavandi kaka báyoakaka kk nani wana ngai a kota ma biso na bamboka tovandi tu no pe pas venir chez moi s00 mapelé no nakoyamba yo te swit nakoyamba yo na restae daler bamboka ebele bo nayebi te parcke ngai nazalaka na comunaté congolaise te Excusez-moi, la raison est alliée, dans la communauté congolaise. Pour vous, ils ont été pélés. Moi, je ne vis que dans ma colombo kawana. Na Corée, moi je ne vis qu'avec des Coréens. Coréens Les Koreens, jamais dans les gens m'appeler. Et d'ailleurs, ce qui rencontrent, les alliés, c'est -ce rare tout à l'heure. On se rencontre dans un restaurant, dans un café. Mukuna visite Kabila sans audience, sans l'appeler. Nani wana, moukouna kota. Nalo wa toujours. Kabila wana, lelo so azali, ndenga azali. Ezali, euh, pour na ba congolais euh, ba, ba de course, le ba, ba wana. Après avoir participé à la destruction, de massacre, yabatouna biso. Il change de camp automatiquement sans demander pardon il devient le père ya éveille patriotique bazo betele maboco mais ya une chose oyalobi na ba dire naye ba convoqaqie na présidence suivez bien présidence ya république ba convoquer mokuna ye moqo alobi legarde lakila interrogé atuniye nani abengaki yo batindlaki yo invitation écrite oubien ezalaki ndenge nin alobi par téléfone e legarde lui demande nani abengaki yo alobi le directeur ya cabinet ya présidence donc vital cameré akomauna badirige ye na conseil national ya securité na presidence conseil national ya sécurité abengi ba batindi ba ye puna presidence ya felix bolobi beton ilele président éli bakestion bazotuna mukuna barekomande mokuna asatake na kabila te presidance ya félix asatake na kabila te atika biloko wana esika navandaki nalobi esqe nazolota obien Et ça, en réalité. Donc, même dans la Katia il y a Biro, il y a Félix. C'est Kabila qui fait la loi. Même dans la il y a Félix Azolala. Bagarde Bagad, il y a Félix. Il y a une partie... Kabila à Pointaki Bango. Et aujourd'hui, vous venez, vous, vous allez me dire, Félix est président, Félix a été élu. Il a été élu par qui Fatih Béton a désarmé GLM. Yango répéter répétait toujours... bandeko faite attentio na biloko tozolyaka eza na abaanimax mosusu balyaka ongo te lokola bashove souri oyo bato nyonso bakómi kokima partou okende chinois akosola bato babani mbangu 1n étudiant chinois madi yer me professɛr sikoyo biso tókosolaka nsute obendenge nini shinwa so akosoli bato babandi mbamo kolia mbwa eza mabe Fatih Béton, Fatih a désarmé. Il y, y a des mots, hein, il faut que comprendre vous compreniez d'abord avant qu'on utilise un mot. Kabila a autorisé. Kabila l a la sur Même si les gens n'ont pas connu Kabila l'a laissé nager l'ÉMT. Alors la baisseuse s'envole à nager les maires au la latte. Il a autorisé que les armes non soient achetées à Gelém, bas déplacés yango et toujours sous contrôle y'a Kabila. Voilà nos amis Milouvard, Fatih Beton, a désarmé Gelém. Quand j j désarmé Gelém, c'est pour désarmer. Il faut pas monter. Pressez-y, bon voilà.

lelo oyo motu lokola mokuna aye asove felix nu no dizo ekute félix aza motu tokoki kosove nso te felix moma ya kosove ye esili moma ya kosove felix ezalaki ɛre bapesi ye pouvoir ndenge nauti koloba yango bapesi ye pouvoir na nkinga kati efalá azonga na famil aloba marge tu nasali buzoba na trairi baninga na ngai vla nazwi pouvir na kinga kati bóya organizo nou coma fautil neutralise kabila alobi akodebolone système korefise kokabwana ná systeme wana ezali kodeboloni systeme ifo ozala idio mpo oloba wi ayeli biso alobi banyarwanda baza bakongole soki olobi wi yebisá mwasi na yo esika ovandi mama na bana naza idio 3f no toza contre bapaya te congo azali na 9 voisin okomi bavoisin wana afrikue mobimba na congo bazali immigration na biso ezali service moko il faut koreforme yango parcee Et pas la c'est tout le monde qui a un Chinois qui arrive aujourd'hui à Bani na balabala, l'obé les Chinois devient patron. Congolais n'ont que des vendre les arachides sur la rue, dans la Chine. Chez nous, ça se permet. leban ya rwanda oyo bazoloba eh, pourkui bato mosusu te kaka biso bane ya rwanda congo azali na 9 voisin nalobaki yango na video eleki bavoizin na biso wana nyonso moko te ayei na congo topesi ye esika idomine même bakongoleis un étranger mpe tabasa in congolei akokɔta prison ti mais personne parmi ba voisin wanaqui réclame la terre congolaise eloco ilfaut qo yebisa l'idiot de félix et même ba voisin oyo ya rwanda le outo rwandais ne réclame pas la terre congolaise or nous avons de réfugies out rwandai Pourquoi seulement les Banyarouanes qui réclament la terre congolaise qui réclament la terre congolaise Je mets un défi, parce de loi immigratoire qui donne le droit à un immigré Aza la propriétaire, il y a ma belle, il y a l'administration, il y a Quel est ce pays du monde qui va autoriser les immigrants Il y a une à il y a belle dans la Et si les Congolais il faut supporter Félix. ifa kotia ye maboko tenps ya kotia felix maboko esi esili félix doit partir ndenge nalobaki yango vous allez comprendre que soki nalobaki ke na futur il faut parleman e vote mibeko ke moto nyonso oyo azal ma na mabele na, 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 na s00 makila ya cskdi interdiction de faire la politique vous alez comprendre na sina lobango une fois eloko nyonso négociation nyonso politique oyo oh cisekedi azana kati etin cseedi caati na bana na ye négociation nyonso esa la entreprise ja suivi na koya na vidéo ya un fils là de cristian christian cisekedi Quelqu'un m'a révélé que l'entreprise n'a pas de papa na bangwa Bon, le collègue moi, il y a un politicien à Yébani, il Kati, il y a un juste pour les noms de Tshisekedi. Il y a un bon intelligence, de expertise. Il y a un tissekedi. c'est normal. L'entreprise, après quelques jours, il bon il faut comment il y La négociation politique n'y a pas de Depuis, Tshisekedi est est devenu Tshisekedi. Il y a toujou. échoué toujours. Ça fait que échoué. Et qu'il y a intérêt à la Congolais. qui vous avez dit, citez-moi La négociation est un Tisekedi. Et qu'il y a un un intérêt à la Congolais. dialoge inter kongolais bato kuna bazobundana banyya molenge oyo baza bakongole te bany ya rwanda oyo baza bakongole te tsekedi femine ya kozala parmi bakongole nakinskiil v mobake na rwanda asure na pal kagame kobanga te bany ya rwanda wana bakopesa bango tue bakokota na gouvernement baroberwa oyo ti lelo c'est grâce ya cisekedi csekedi es mort dans la traison bon ya titi ya citi topesa tope yebavote yekoma premier ministre bon zwa premier ministre yangoyo cieei abebisaka toujours siaan cisekedi abebisaka toujours moto oyo aza na posa ko sauver peuple na ye aza na comportement wana te il faut toujours semblant qe azali na peuple mas réalité aza na peuple te Et le peuple naïf que nous sommes tozobetela bango maboko voilà il est mort dans la traison azwi bopportunité nyonso -so. ya kokoma premier ministre abebisi bopportunité wana nyonso -so. soit azalaki na mayele te mais sae sae aza mayele te Ce qui a travaillé réellement, il va découvrir qu'il n'est pas intelligent. Akimi, Aboyi. Boya. A excuse-moi pour que, Aboya, C'était le cas de Tchèm Tshisekedi. Premier docteur en droit. Premier docteur en droit, c'est dr androi azalaka bongo akufi mwana na ye aye voila babetise mwana na ye kutu papa azalaki intelligent te message mwana na ye idio débile ngami nalobi yango te ezala baallemad balobi yango derrière lenom le grand ochsekedi secah in debille ballemagne mpe bakomi bapangistan ballemand bakomi batribaliste tozoloba bondimaka te bozomona sikoyo seki séréalise oyo nyonso tozoloba chaque fois saserealise na ai ndenge tozolobela mokuna cetun charlatan mukuna aza charlatan eloko azosala wana kabila verevenir alors ilfootinda bapion ndenga atinda bakamere ndenga atinda euh, bato asécirité mosusu oyo oyo azalaki euh, beya l envoi les sien je pense kue bato oyo bazali na résistance oyo bazali baexpert na securité bakoyebisa bino ndenge nini batindaka ba agent double akoya akofinga kende efinga ngai esala nyonso mais kota na kati oyyeba eloko nini bazosala contre ngai seseke muku na fe kongolais aza toujours naïf omoni motu asimbi bible azali we mosali na nzambe takalefete ya kosimba bible mai kelkin mpe resté à la maiso panda 5 s m atángi bible amatrise yango akoki kolobela ako, ako bible mpo na kongole soki moto abandi koloba makambo ya bible azali we azali mosali na nzambe ne touche pamew okuna oyo Biso tozo, tozo, lobe, a tozo marché, batou na Kongo, bazo kanga, bazo boma. Moukouna na Kabila. Et Kabila changé, et fonctions? yon Kende Kendeko infiltré uh, uh, Félix, Oyeba, qu'est-ce qui se passe? Boso betile ma Biso batozo, va la vérité. Non aux alinguanistes, non aux alis cuisiniers. D'ailleurs, couteau bolanda yombi wana été à tamboula <laughs> Bolanda yete à tamboula gamakolo. Bolanda yete na mona ki azo met la café hors. Oh, tozab extraterrestre, batu. Il faut lire. Donc. Euh, s'il vous plaît, mes chers frères et sœurs, surtout au Yobosa Congo, ne suivez pas ces mukuna. mukuna zali jusqu'à présent agent de Kabila. Je disais, il y a investigation, il y a, un petit garçon à Nani, à Kabou, il y a Si vous à la banquette, une année après, hein, banquez à la banquette. mbongo ebimi ebele 400 mili0 ya projet ya 100 jour eloko moko te emonani biso oyo toyaki awa toyebisaki binoke baprojet wana javet utilize ce terme felix azotyela bino koulerɛ na mabele bazotyela bino coulerɛ ya nwir na mabele kombien bayaki aya kofinga biso ba ingenierɛ ya udps babimaki awa soki oyebi te tika makelele et, ton, banzele, ah. Mais, biso bamboka toandi onazetozomona ndenge batongaya banzela bat, memesi naza ingenier euh, civil te ya construction te mei tozo mona miso ezo mona hm? oy ya congo bazwi kaka coulere ya nware na, na mabele basopi esili beton lelo eza wapi yango nalobaki ke orgel e e na ba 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 na ya bandeko na biso yango ezoboma mboka orgel ekómi na niveu national ifot kolute contre yango eleki kutu coronavirus oyo baconseiller bafrapar bákende meme na delegatio ya president president bolanda kaka don delegatio ya presidant mobutu na nkombo ya mobutu bafuti hotele te vraiment yo okozala lisusu delegation ya president bafuti hotele te bakimina badrap soki nazoya awaa azoro bake bato ya félix nyonso baza bafrapare lokola ye moko ya ba une ba banke na kishasa sikoyo ezolela na kichinois vilie chimanga akendá kozwa 185 0000d une petite banke 185000d vidia alingi kozongisa te eyifo komona la lettre na kotya yango na net owar bokomona yango le... la banke azosupplie si vidie ke toyebi ke vila banke banke azobanga deja toyebi ke ozali vraiment trop occupé peut-être vous avez oublié ya kohonorer dete na yo visàvis na banke bamboka oyo eza sérier bank bamboka tovandi bacarre de crédit ozwa utiliser date ya payement minimum ekoki lettre aliboso mise en garde ofutte attention déla ekoki bakati yo okozwa susu crédite banke nyonso parce que système na bango eza système moko euh, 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 commun okozwa susu kate de crédite voilá viliye ake afrappe banke 18500d azofuta te banke azobondela ye to ke toyebi ke oza ocipé vilietimaga aza okipé na nini na presidense eloko nini bazosala aboyi kozongisa mbongo ya banke banke akofunde wapi toya na charlatin oyo mosusu soki uh... tozolanda proces ntre ye nana la fille kila abise alongoli file bazemi force bapiblier bavideo ya mtakala ya fillediomindongala azalaki arrete na fraglance Fragrance Wana era comique à Dio Mindonga la Zara qui a arrêté directement dans la prison Yamakala. Oh, est-ce que nous déconnecté? Alors, enfin, qu'est-ce qui s'est passé? Ok. Voilà. Donc, Dio Mindonga, la Bakanga qui est le même jour. Direction Makala. moi je m'attenda que mbie coqu' so a se présenter pour raison d'enquête parce que azon intimide batou fu ba gardee foaquenemacalabon autour cuna orguel tribal

fɛt azomɛla remord eza te remor eza te don motu nini akolinga mwana na ye azala abize na motu epi amonaka motu wana ozosala lokola ozotyola bato wana ozotyola bavictimi na yo mbi devrait secasher mbi azotambola lokola loko ero u paster même si oza selibatere oza na droit ya kosala biloko wana te ndee toyokaka oza na droit ya kosala yango te oraleent religieusement na tribinal mbiese présente comme etant fiance ya mwasi wana toyebi te baparan ya ba ybisabiso, ybisabiso, mbi, a nayebisa biso fiança, Predot, mbi ayaki ko fiance ye mokolo nini parceqe epa na biso fiançay ezali do prédo toloba mbia predota mwana wana mokolo nini Et Batu Bazo condamné moi la plupart quand Bazo supportait Félix. Toyébi, pourquoi yebi, pourquoi supporter Millie? 1. Question tribale. 2. Orgueil tribal. 3. Le président même lui-même, Félix, a violé la petite sœur de son père. Bataille des personnes mingi baye biango Félix a violé la petite sœur de son père donc tata moi si yé Et résultat il a viol wana ba bota mo moubali. mo bali wana zali Et batou yandengouana. batou bazo supporter mutu ya ba condamné mbiyé pourk bakokondani mbiye ifo basiporte mbiye mei mawa ma eza mingi na bandeko na biso ya basi mwasi mema ovivre na ye soki olingi ye lisusu te swat so olingi kobala ye te tiká ye na dinite na ye kesa reste une histwre entre vo2

nyonso felix autour ya udps c'était le forcing ya bato ya udps omonikaaepa na bio ba africain bacongole surtout linfluence culte ya personalité mwana ya tchseked abochae mai chsekedi luimême lui-même de son vivant alingaki felix azala na fonction mo quelque parte parceke e blessa etiene hseked

alors na bamboka oyo eza serie moto ava akoma president ifu boyebanano vi na ye eza ndenge nini asalaka nini hm? moto azali na confli na bamerse sortir na tata mwasi na yo na eroe place avanlaki rapar bon. eza kongole moto avotaki ye te eza kabila moto avotaki ye cene uh, ke normal donc uh, mwa je pense ke uh, bato oyo bayebi istware wana ya felix abotaná tata mwasi na ye te soki boyebi yango te bókende kotuna bato nyonso ya udpes famill kibasa bayebi yango famill mboakm bayebi yango mwa jelai su na ndako ya mbkm Maman Marthe, d'abord, famille, tu sais qu'elle est se biango parce qu'elle a fait un scandale à la famille. Maman, tu sais que est à la famille Maman Marthe. Maman Marthe a fait un scandale à la négligée. C'est ça le forcing à Maman Marthe. Jusqu'à présent. mwana même abebisi me si, tokobwaka e te sisekeli abwakaki ye dejà sisekeli abwakaki dej félix juske na are ayei kokufa sisekeli alingaki te félix azala quelque part motoyo eza bien te aza, aza, aza idio Et moralement la famille a bébé ça. Il y a mon abozom na tibau, et kufa. Ils ont la dans na culture luba. Ils ont la Donc voilà euh, ce qu'on voulait dire aujourd'hui. Euh, na momoko toni kolobaki tenez toujours garde. Bolanda bashar l'attend loco la bamokunate. Mukuna travaille toujours, toujours, toujours pour Kabila. Eh, mbongo nyonso ezobima félix azoyiba félix ayebi ayebi ke aza na pouvoir te même na présidence na kati ya bireau na ye bato akabila bato bazo controle pouvez-vous croire na kati ya bureau dun président conseil ya sécurité national ya sécurité Et ça, là, c'est un Kabiliste. On va intimider Batumusous qui va contre Kabila? Et c'est Moukouna quand il sort dans le conseil de sécurité, dans le 4 bureau président. Et d'ailleurs, il a besoin de souligner Moana. Comment expliquer, soi-disant, qu'on qu'il est contre Kabila, il attaque Kabila. À na il Kabila. consel national de sécurité mpo na ko invite ye bakoki koinvite ye, ye directema te bango moko sekamereki invite mokuna donc mokuna aparle ná bato ya consel ya securité na kati ya biru ya felix motu oyo azo dérange presidant na biso donc kabila bóbenga ye bópekisa ye alobela susu kabila te pourkui conseil national ya sécurité babengaki mokuna ye moko directema te se kamere ki appele mokuna mokuna ye croyake akozala na faci ya kamere no bazo dirige na consel national ya sécurité ekongole naïfe azo comprende kaa te lhistre debmolenge bazalaka te na mboka na biso 6deban ya rwanda s des immigrants rwandais felix akosa bino te na idiosi na ye Quelqu'un m'a dit Banyarwanda, Rwanda, je ne la a videoye, qui, na Rwanda, il est qui? Congo depuis avant même 1885. Bazala Kuna na 15e siècle, na 16e siècle, na Lelo, Banda 15e siècle, 16e siècle. Banyarwanda Rwanda C'est bizarre. C'est bizarre. na chef, un chef coutumier. naza chef coutumier nayebi na histoire ya cheferie na biso nayebi abarrière parent de mopère commant ilsont occipé territoire wana bazali une partie ezalaki vide Une partie est là qui vide. Alors, au Congo avant le 16e siècle. Mais pendant le 16e siècle, ils n'ont pas de terre. Jusqu'à présent. Et là, il faut comprendre comment expliquer que les autres immigrants voisins du Congo, ne réclament pas la terre congolaise. Il y a que les Banyarwanda qui réclament la terre congolaise. Et cette terre n'est pas une terre pour cultiver. Ce n'est que normal, les Africains, nous sommes cultivateurs ou élevés. Mais ils réclament la terre pour que Ekomaya Bango, Moko l'administration Bango. Mes chers amis, même si vous êtes bêtes, Citez-moi un seul pays dans le monde où il y a autorisé les immigrants et comment il J'ai dit ça à un diplomate à New York. Il m'a dit Bon, écoutez, j'ai suivi les Banémolengues euh, euh, ici, ils réclamaient, ils ont Moi, j'ai dit Écoutez, depuis. La fin de la Deuxième Guerre mondiale. Le conflit n'y a après la Deuxième Guerre mondiale. Le conflit n'y a pas après la Deuxième Ce qui est aujourd'hui, à partir de la Deuxième Guerre mondiale, bombe yanakasaki, Hiroshima. Il ba y tout combien conflits Place, conflit Afghanistan, place Israël-Palestine, place. Uh, bakonfli nyonso na mondo bato nyonso bakufa na bakonfli wana so otie nombre na bango total kombia bakufa oyei kozwa kaka bato oyo oh, bakufi na konfli ya kongo bato oyo oh, bakufi na pais moko peple moko ya kongo eleki Na, na, na la ordinateur na yo. La simple euh, addition. Banda bombe ya Hiroshima na Nakasaki. zoba victimes combien? conflit so Sala formation sommation. combien de bato ba Et yakosa la calcule, kaka Congo, un seul pays, un seul peuple, combien ont été massacrés? Et le qui nombre de conflits sur la monde. Je posé la question. Dites-moi combien de banemolengues ont été tués dans le Congo. Et combien de Congolais, 12 millions de Congolais. Excusez-moi. Excusez-moi. Je pense que vous avez un problème d'arithmétique. C'est un ami, hein? Sabino, c'est un diplomate coréen, mais qui représente la Corée dans le système des Nations Unies. Naboyeb, on a moi, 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 café. Naboyeb, on se connaît, en tout cas, mon frère, vous avez un problème arithmétique. Les lots capables, de Tokoko, Combien de bananes ont été massacrés au Congo peut y a un nombre, un chiffre, combien Et c'est 12 millions de morts. Na BC rapport mapping. Na tindela yo déjà. Oui, otindela na ntanga. Bon, otanga na rapport ma mapping. Période ya, ya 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 rapport mapping wana, on présente 6 millions de morts congolais. Na tunier 6 millions de morts on a bazaba némolenge. Ou bien bazaba congolais. Voilà mensonge. Voilà mensonge. Tout ce y a un scénario, oui, nous acceptons. On accepte. Alors, dites-nous combien. Combien Bazali massacrés? Bazawapi. Bakunda Bango Mais par rapport à nous sur les conflits du monde, nous avons toujours. Et ce qui est vrai, depuis fin de la deuxième guerre mondiale, a congo ba mort ba lequi ebelé par rapport à ba mort ya ba conflit nyonso na moquili alors il vous faut livre a calcul primaire pour vo comprendre il vous faut aintlfaut na félix une explication pour comprendre il va défendre partoutàce ce... quila dita Pardon, à Londres. C'est ce qu'il dit avec tous les présidents En Angola, il a dit. Il soutient Kagame. Non, voilà, moi je suis là, je suis le défenseur. Je ne la Félix oublie que Ndengaza Wana a ébité combien de Banemoulenge ont été massacrées. Tant d'hommes qui ont été alors, vous présenter vous sur chiffre Comment expliquer il y a des morts massacrés, bateaux, bomis, nombre n'a pas eu. bazaraki combien? Combien de koufi? Combien de Et yébanite. Nous sommes massacrés. Sommes... Vous n'êtes pas massacrés. Et les 12 millions, ils bazali à Rwanda ou bien Bazali Congolais? Non! yango nazwekisa bino ke niveau ndenge tokomeli sikoyo cest un problème dorgeye tribal orgeye tribal eke na niveau national mboka ezobeba makambo felixe alobi na londres devant bafane na ye soki orgey tribal ezalaka te Batona Nyonso Benebal, l'onbo lit support à Félix. Batona, c'est une réaction spontanée, éphémère. Toboyi, Toboyi, Batona Molenge, Batona Congolete, et par la suite, Bolobinine. Il continue toujours. Il y a quoi supporter Félix Donc, à vous les amis, oyo. Bozali, qui au Bunda pour na cause ya bande konabiso bazoko fa sitona est ya parti na biso na bato au le ya bino bar que le banyamoulieng sont massacrés il faut poser juste la simple question arithmétique on aouti pour démontrer à wa na hypothèse na bango oui banyamoulieng bazali massacrés bon na bato ana dites-nous, non le banyamoulieng sont combien au Congo combien ont été massacrés par qui Et combien Et par la suite, vous leur présentez les nombres de victimes congolaises dans le conflit. De Wana. Plus de 12 millions. Alors, vous leur posez la question ces 12 millions sont des Banamulengue Ou sont des Congolais Et alors, le génocide de Rwanda 800 oui, les Le génocide rwandais a été. conception rwandaise de pôle cagamé planifié par les rwandais exécuter au rwanda 800 morts que nous condamnons le congo ne s'est jamais impliqué na génocide rwandais lero génocide rwandai t coma fonte e commercea cagamé Chaque année, il faut célébrer le génocide. Chaque année, il faut célébrer le génocide. Et Kagame pousse même le système des Nations Unies pour que les Nations Unies reconnaissent le 4 avril comme journée internationale contre le génocide. 800 000 morts. Pouvez-vous comparer les 800 000 morts et 12 millions de Congolais morts? mais le monde a un problème un problème artimétique okoma place moko te nakenda na mokili dans une conférence soki kako oyebisi bango eloko na ma oyoka silence wi ah, oui, yombi c'est vrai wana vraiment ah, mosusukuta ayebisanga na genève alobiyobyebke natikalánani kozwa temps ya kosala comparaison artimétique wana te a c'est vrai on celèbre on condane tozbimisabbngo Contre les génocides rwandais, 800 000. Mais au Congo, 12 millions, plus même. Personne ne, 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 ne se prononce, ne fiche que reconnaissance. Il y a des Rwanda. Des remords, il y a beaucoup d'enfants. Il y a des membres de la bande qui soutiennent Congo, quelqu'un soit-disant que président, kini ba12 milli0 wana kiprotège le ban ya rwanda soki bolobi ke na congo <coughs> ban ya rwanda baza minoritaire oh. mai ces tout lo monde okongoki eminorité ma tribu e minoritaire par rapore a la population congolaise par rappore yabatribu mosusu matribu e minorité Pourquoi il faut protéger la minorité Banyarwanda et pas la minorité Suku Pourquoi protéger la minorité Banyarwanda pas protéger la minorité Mushi Pas protéger la minorité Ngongo, Mbala, Luba Quand un président évoque les problèmes y la nationalité à Banyarwanda, Il ignore, et pourtant, il était dans la soi-disant opposition. Il ignore que ses frères Banyarwanda, qu'il est en train de protéger aujourd'hui, ce sont eux qui sont à la base de ces morts congolais, de ces 12 millions de morts congolais. Quel est ce pays au monde qui va permettre, qui va protéger les immigrants, même s'ils sont devenus citoyens de ce pays, qui massacrent les autochtones, et un président, soi-disant président, se prononce pour protéger cette minorité criminelle. Et vous les protégez. Vous les fati béton. Et quand nous venons ici dénoncer, on vous qualifie parce qu'on a observé, il y a que des idiots qui peuvent faire des choses pareilles. Vous venez nous indexer, les professeurs ne parlent pas comme ça. suis Kolo, mes frères et sœurs, Naya, pardon, Batebele, Coréen bandeko na biso bakongole bayebi coréen te si lovule wu réellemet comprendre ki eyombi bokende na youtube bozwa baspeech ba nangai na koréen na finga ya bato te mai nazala na langage diplomatique te soki babus ba ezali ngai na parlema coréen natelemela bango nani na kati na bino awa abeneficia ade ya africain te natuna bango pe oyo boza nango na korée boza na pei boyebi bato combie bakufa awa mpo na bino bacoree ebele balobaka bato baya kotya pr er, bazalaki naguere ezalaki bamericain ezalaki boyeb ee nayebisa bango batroupe africaines les ethiopien bakufá awa les ganayen bakufá awales sudafricain bakufá awa les egyptien bakufá awa e tout lo monde na batelefone baota ah, ces vrai cest vrai mai pourkui vous inore sa siama onmpeu ba inclire lafrike ndenge moko natunaka bango bino bakoréen soki boyebi ke boza na kimya lelo kimya na euti wapi baaisa bino wi baamerikain babangaki bombe na euroshima ná na kasaki na japon yango bajaponais babangaki bakimi koré natuni bango balivre nyonso oyo elobelaka istware ya, ya korée ndenge nini kimya ekóta uh, pandan uh, la guerre mondiale personne na invoke le no dikongo Personne n'évoque le nom du Congo. Livre, natuna bongo, livre, mon côté na Corée na Tanga, ou bien qui existe na Tanga Venez me le prouver ici na Parlement d'Abinon Livre, nini qui parle, qui donne merci, parce que vous pouvez ça a merci na Américains américain, mon pays ça a merci na Béarn européen, bah et d'abînon, bah bundisah bah japonais, bombe na na Japon, les ba japonais bah qui a besoin liberté. Mais personne ne parle du Congo. Pourquoi? Parce que le Congo est un pays africain? Non, démontre-nous pourquoi. J'ai dit bombe oyo ba américain ba بواka na Uroshi malaka na Kasaki. L'uranium nango yeuta na Congo jusqu'à présent, présente bon côté. pour la sécurité du monde. L'uranium du Congo a contribué pour fabriquer bombe à 100%. Et c'est là que l'uranium m'a mboka m'souter. 100% uranium congolais ba bien ngon États-Unis fabriquer bombe mondiale, la mondiale la bombe mondiale bombe atomique bombe atomique bombe atomique à bas bas Hiroshima et bas et le Japon a libéré la Corée -Philippine. la guerre mondiale bas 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 Aujourd'hui, bas monde, bas reconnaître que grâce à bas grâce ya bas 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 deuxième Guerre mondiale la bombe bas que mais personne n'évoque les noms du Congo. Ce so qui est bon, c'est que vous êtes en France. Non, Iran y est en France. Ce so qui est Iran y est en Allemagne. Mais grâce à Iran y est en Allemagne, la uh, guerre mondiale est là. Si Mais parce que Iran y est en Allemagne, il y a des Africains, des Nègres, personne n'a eu à l'eau de la Parlement coréen malé. bango bazalaka rapide na batelefone na bango malili cest vrai rnabimaki eh, oh, yobi if revenir oyebike ngai tii natikalá kotánga 1n eh, parlementaire présidan ya groupe parlementare ya opposityon alobá nga nga, na ngai yombi tii natángá baklase nanga natikalá koyoka teke bombe atomique wana uranium eutaka na kongo ma natali na barchifre namoni yango merci dakopesabiso information ma tozolobela bino toujors félix aza na boezw pouvoir pouvoir aza nango honneur aza nango mai meser frère de ser bótika orguel wana eloko ezoboma biso na bino ixai félix aza la direction ya mabé félix ayebi qo gérer pays te incapable de gérer le pays un anée mbongo az ekoqi accepte le re demander à félix de partir mais orgueil tellement ekomi na niveau national mbi asali mabé moko te mwina mwisi wana Eliane, Azokosa. Félix Azana, Mbeba, Mokote. Mais, Bozo, ça va, commission, et sous sous de, de contre-vérifier. Ba dépense, ouana, parce que mis oh obo, mis sali 400 millions, et zomon anate. Bozo, mon place idiotie, zali, na orgueil, zali. Ma bé, zali, Bozo, di maté. Mais, Bozo, ça va, commission pour vérifier. Mais, si Moussala, obo, mis sali, mbongo, soyez salamé vous allez vérifier encore pourquoi. Vous vérifiez parce que vous avez remarqué que l'argent a été détourné. Mais vous Vous vérifiez pourquoi. Moi, moi, si Oazali, même si Ezali consentement. lelo oyo bana basi mingi mbiyelá isambleri aza selibatɛrɛ mwasi nyonso mobali nyonso alingaka lelo abala situso kómi na niv moko oyo oyebani basi bakolinga yo obala bango yo mpe ifo obala mpo ozala na kimya mbiye alingi kobala te mbi alingi kobala te Men. la fiila je pense volonté na ye ezala qe abala mbie e mbie la promis comme ye moko mbie alobi na kâte à tribunal que eliane azali fiancé na ye pouvait te croire que cette fille aza na bezoin abala azui zemi ya mbie alongola zemi wana volontairement Sans être poussé, intimidé, forcé à, la zémy, ou oui. il y a défendre, -à que l'on l'aise, miwana. bande même, tu défendre, Tout le monde a un orgueil tribal. Tout le monde a un orgueil tribal. Condamner notre frère, il a mal agi. Un pasteur, un enseignant. Un pasteur, un leader d'opinion. Il faut qu'on l'exemple, exemple, yé, madame, bakonsel bokoki kopesa na mbiye makambo wana ya eliane meme si y ezali lokuta meme si y ezali ya sulu ana tendant ke tribinal esilisa makambo nango mbiye te tw garde selance zalá na kuku vila lorgele tribal mbiye alongwe nanu ele bafundi ye ivoyage akei na londres apatya a londres azolarge bavideo kodefiye fii wana ayei kozonga trime auti na tribunal seti na ndako mais no mefrère ezalaka boye te ngai soki moto ayei kokosela nga y... so aye makambo no profeser yombi ovioli étudiat wana profeser yombi osalaki boye nakoleka na defi te Je vais garder d'abord silence. Peut-être que je l'ai fait inconsciemment. Je vais garder d'abord silence, vérifier qu'est-ce qui se passe. Et par la suite, quand il y a copie explication, je présente d'abord mes esquises. Parce que Nazali, leader d'opinion, nalobi te naza leader de opinion na congo na un exemple que je donne parce que boya kokosa te no alobi aer naza leader te je demande pardon je garde silence tant ya kopesa explication ezali na kopesa explication jamais mwasi soki aye mbala moko ná me prononce kodéfie ye eza mabe mokili oyo eyebani e toujours contre la journée de la femme. Même mes étudiants au Mususu, parmi mes cours, cours et à droit de l'homme. Je suis contre la journée des Noirs, la journée de la femme. C'est une façon de discriminer la femme. Pourquoi ne pas célébrer la journée des humains, en général Une journée dédiée à la femme. Non, c'est une façon de discriminer la femme. basi na mokili bazali discriminer esaca na congo te partout ba payse moke moke bazo lite pourque bâsi quad même toza équilibre entre l'homme et la femme la bible d'abord discrimine la femme justice mpo na femme na bible ea té la bible discrimine la femme moi je pense que misala biso mibali tokoki kosala ezali kokende na sens ya kovaloriser mwasi berere ekoki kosalema entre vous na kati ya ndako vous pouvez en parler ou bien changer eromoni que ce que vous faites nest pas bon changer que kosala makambo oyo oh, ezopusse toujours que la femme soit discriminée marginalisé ce que moi je regrette ezali bandeko na biso ya basi oyo bango moko yo moko placi ovandi ndeko ya mwasi soki basali yo eloko elya uh, a faire face avec mbie okosepela nango ti soki basali mwana na yo a mwasi okosepela nango ti mai aunom de la petite bible ke mbie asimbaka

seki meconaise bayebi natikala jamai alors jamais kotombola liboko na ngai pa mwasi jerekonais re nazalaka na ékole primaire je pense ezalaka 4me primaire tobanda okende ékole moko ezalaki s klomtre na place to ozalaki na nzela bagrand batia biso tobunda avec mwana mwasi moko tobunda edalere abeta ngai

cdeamême oyo bavandi na diaspora combien mabala ezokufa kobɛta basi ebozobɛta basi pourkui mingimingi mbongo ya asistance sociale 200 euro, 300 200d mwasi moto abombaka mbongo mwasi moto ayebaka kogere mbongo ma na diaspora congolaise no oli okende kosala mosala oyebi ke mbongo assistance sociale eyaka par exemple le 15 yo des le 15 mkolo ya le15 yo kobima te mbamba ná mama na bana mbongo yangooyo ye eyeba tindi lokola odefisaki bato mbongo soki wapi mamaso azwi mbongo mama so azwi mbongo so 100d yebake 990d ekozala konsome na kati ya famill bana mobali ekozala konsome na famil ma papa so azwi 100d wana na famil pt- 1200d bakolya ensemble lereste makambo na ye kand la femme presente des argumas no ifotnágarde mbongo oyo eza mbongo na biso te eza mbongo ya bana Bana bazana a besoin voilà. de balata, ban abazan a besoin de bac en école, ban abazan a besoin de boyer, ma copie est bandée. Bimisam bongoana, ezam yo. Voilà. C'est ça l'homme congolais. Bo est-ce Parce que na place bo des millions de sous, bo Je parle de quoi? Alors, pour arriver dans le respect de la femme.

Olala, moi qui n'aimais pas vision, olala, moi qui vision. Et bâton, les Rolanda à Roland, bâton, les dingos, les charlatans, les dingos et ils Les mêmes charlatans, bazo a bisez bino Bassi, bazo garde silence. Quand une femme prend le courage, en Afrique, c'est pas facile. Une femme qui prend le courage, comme Eliana, comme l'autre la notre fillette qui est aux États-Unis. bo edeye pourque eloko wana esila bato oyo baba na états-unis bayebi histre ya états-uis sr euh, le drit de, de lhomme noir bamarte lite kin wana ya un autre feme ern ezalaki na kati ya biso koti na bio moto mwindo okovanda te ilfo tlema Cette femme a continué à catapiller avant de naquitter. Bah maltraitée na blanc, c'est ce qui a déclenché. Mouvement wa na ya ya a respect a ba noir. Mais basi mon sou soit ils enkana erreur na kenot. Hier moi ça qui place ba place a mendele pourquoi? Azam moi c'est ma b, moi ça zana respecté. mbelelelo n'est-ce pas gêné, même si discrimination, elles en contiennent toujours, mais elles en emplèrent, mon côté, par rapport à des biais. Moi, je croyais qu'Elyan allait supporter beaucoup plus la bassie. Oh qu'elle allait être victime de la bise au mi-bal. Mais hélas, elle allait la plupart, parce qu'elle allait être la Mais tu sais ce que je veux congolais. Et la plupart basi oyo baza contre lyame ezali basi oyo bazo soufrir na bacouple na bango bo mi je pense que ezali euh, temps po totika bino tozosenga na bato oyo bazali contre biso

efo kolanda toujour kobetela felix maboko obeti maboko te okomi pagistan okomi moto apareko okomi euh, lamuka or biloko ana nyonso lamuka apareko nini naza bre ata ya oo te naza mmbre ata eloko moko tear boya kocontreduire biso kembongo bobimisaki 400 0i0000 bosalaki mosala mosala yango mpe ezomonana bato baza na nkongo bazomona mosala moko te botyeli bato batol 1nan na kati báfungola boye eloko ezala te vide camere epasé na televizio inaugiratio le 31 janvier oyo inaugiratio ekosalema ya basote de mouton wana amere le 31 akimaki te wapi inaugiration esalami euplebalobi biomoko tokoinogiraango bafungola boye na kate vi lutre guverner la soki ya mbujimai akataka suki lokola edingwe wana c'es le gouverner ya udpes parmi baguverner nyonso bayelizaki euh, euh, na bafrud na bango le guverner ya udpes ye wana yambujai présente un charoi ya batracter ba je pense que biloko ana ezalaki pandant la duxime guerre mondiale abandaki kosalelayango na chine bapine eza te babengayango ba nini bapine ba ya bashar wanaepa ababengayango ba nini eza te ruyer nyonso ruyer apresente yango yango ana auti kosomba mpo na province ezotambola te obobetambokonon tozoya awa mpona moto te tozoya awa pona parti politique moko te moi je suis toujours contre baparti politique parceque chez nous les partis politique ne respecte pas les normes penza parti politique ces opposants oyo bazoya biso toza bopposant ce sont des opportunistes donc nga nalingi kokɔta na partie politique moko te pour un diktat bápesanga line ya conduite no nga naza moto bapesanga line ya condwite demande na bato nayebi te bakongole soki bainstitutio na ba, ba, ba ya naions-unis soki bakongole bayaka te pourkoi demande ngai ba so, na baconférence nyonso soki nakei je dois parler

c'est pas comme ça, ça ne peut rien changer. Nazali très fier de moi-même parce que l'élo, ce qui n'amende pour la première fois, dans l'histoire du monde, dans l'histoire des réfugiés, la première fois, le réfugié va coûter dans le système des Nations Unies. Forum uniquement pour les réfugiés dans le système des Nations Unies. Pour la première fois, on était quatre. On était quatre. Un réfugié euh, afghan, à l'Australie. Un réfugié palestinien, à euh, Hollande, Et un autre réfugié à Syrie, à l'Allemagne. On a conçu le forum pour les réfugiés. Tout le monde a été dans HR. HR, ça ne pe, et parce que ton et sa, On va essayer. Moi, je suis resté dans Genève pendant deux mois. Deux mois à Genève. J'ai été dans ma représentation diplomatique Nyoso. Quand il y a des importance, il y a forum. HRR a remarqué que oh, c'est réaliste, quoi, parce que le pays est et Parce que j'ai eu le support, par exemple, il y a États-Unis, il y a Australie, il y a Corée, il y a, y, a, y a Hollande. On a mobilisé des fonds. Dans le mois de mai, passé le forum et mais Pour la première fois. Alors, il faut avoir un plaisir. Oyoka, elle va un discours historique. Il y a le forum wana. les noms d'un Congolais cité. Grâce à M. Yombi. Grâce à Najiba. Grâce à Mohamed. Grâce à quatre personnes. Le monde va applaudir Mais si quatre outils dans Congo. ozobetela lidio te maboko donc mpona bango ozali rien bon c'eta notre pays ma tokolemba te pet-etre bato mosusu bakanisi soki bayei kointimide soki bayei koloba nimporteqoi bakanisi ke ekofeire tere biso soki na bamboko y balingaka bato mwindu te a mboka na bango moko bamboka oyo paeamboa asie balingaka bate mwindu te motu mwindu azo fare tete na bango afsr yo tu ozi ooé ngare na bandi immigration na bango kombe de fois soki omeki lisusu tozo refule yo lr disait toujour refoule mmmein par la suite bayei koremarke ah, monsier oyo enrealité alingi mboka na biso enralite alingi mboka na biso parseke so olingi mboka okoloba mabe ya mboka okolobela yango mai sok olingi mboka te bávandaná mabe na bango tokoloba te mpo báchange bávanda na nango e par la swite toyei kokóma sok okei na ministɛre ya justice ya corée foto na biso ya monene ezali intégration réussie respect respect biso baoyo tokɔta na babanke te nakɔta boyi natɛlema jamais ndeke ozosepointe mbala moko bamemi yo na vip alors biso oza bato baintimidaka te okointimide nga ti meme si olingi obomanga lelo nakozala intimidé te Congo-Wana, c'est pour nous, c'est pour nous. Congo-Wana, wandéter pour nous. na yo ya ko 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 des Congolais, les Banyarwanda sont des Congolais. Biji Makara c'est un Congolais. Donc Euh, her frere esere bozala intimide na bandeko na euh, ba, biso ba oyo bazosuporte félix te bango mo bazoyeba te baza wapi bazokende wapi bazoyeba te gouverner guverner vou vous atake yanou te bo guverner totala ti mwa mbongo ya moke botonga bolobi totonga boyibi 15 millio eleka boye boyibi

kanda abinoóolie <laughs> bózalna kanda ya kabila ye idio na bino alobi akodivorce to olie bosilikela ye bino bozwaya kosilikela biso oh. <laughs> don felix mpe akómi pangistan a namoni mpo alobi akodivorce to felix akómi tribalist pangistan wandist bokoyanganwa koyanga nwa kutu te bokoyanga mbwa bózela kabila kekiva fire bomoni kabila alakisa bino koma dabor kinga kati nyonso ezali mine felix croyeke akoki kotinda bato na kintweki bákende báasasine kabila a, min, a, ba, ba, ah. so, na nkinga kati ayebisi bino apart bamine oyo atya atyeli bino balyo na bakrokodile soki oyo ozali na banini antiin et au roller crocodile a le xayote les gens croyaient que non Kabila la bah, qui non ba crocodile kabila la qui pas le que kabila connaît parce que na quatre même il y a chambre y a, kabila, y a y a Félix kabila est là kabila connaît chaque jour qu'est-ce que Félix dit qu'est-ce que Félix parle vous croyez que vous, vous formez ba ranger mi balé mi satou ba ken na kinga bah, quatre ba ken quoi assassiner ayebi à la ba lion, à la ba crocodile. Yosiko yaka ou assassiner y crocodile na reliayo. Voilà, merci beaucoup et eh, mes chers amis. tokutani prochainement. Bon tenir toujours bon, bien que ça passe. Et eh, Batoulou Mssouo oh, baso yibambo ou à l'État basa na circulation libre. Batonko là, bah Mike Mokéba, il baso kroupir na ba prison. Où il a sali l'autre côté. Une question, une question nationale. Azana a droit, c'est un citoyen de ce pays. Asan a droit de Mbongo Bonjour Oyekwapi. Pourquoi boyer? Voilà. Camer le fait arrêter, n'a pas infligé sa batoncuse. Asan prison. Mille. se notre ser azofete na ndako différence nini eza entre mbie na diomindongala diomindongala directe akendaki na prison mbie azongi na ndako parceke azali frère ya président etat de droit yang oyo peuple dabord yango oyo toyebisaka bino bolandaka basiloga ya idpese bokokufa bokokufa famie chisekedi baza a okuta moko nayebi te nakabayaka mwanga basukolaki bango na mai nini baza na lokuta moko na ndenge akosakana te boya kosɛnga biso pardon oyo le representant udps na france gre noble je pense je connais pas la ville e c'es legare na bosanaki kutu koloba c'es legard ki a ecrit na université na nga moko na corée idepese france mesieu oyo bina boangaza président azofinga président botya ye professer pourkui <laughs> voilà ye moko sikoyo alamuki amonike famile chisekedi baza lokuta moko bespro moko na ndenge akosakana te siko alongwe mai er olongwe zonga sɛnga nano pardon bandeko pardon nazalaki na erere na bobunga nayei kosuporte eloko oyo nakoaki kosuporte te sanuit ausi bacoup de nos citoyen nasengi pardon ozongi sikoy na nzela ma ebele orglorgeilibal Nde ngabimaka na biso boya nda ku Nanda ku nzala, misale zati. Mais tellement l'orgueil tribal oblige, bazoya toujours pa na ko finga na biso. Bon. Voilà, c'est fini pour aujourd'hui et ton kotani balasima. Merci beaucoup et bye.